Nzambe aza malamu, Nzambe aza bolingo, alamusi biso lisusu na tongo na lelo. Balingami, nalingi nasala video, kolongola matei na audio mpe kokotisa yango na video mpo ekota na YouTube. Nasali gravation na nkombo na Yesu. Bye. Nzambe alola pambola biso. Bonjour, bonjour, bonjourno. Bonjour, bonjour. Nzambe aza na bomoi. Nzambe apambola, pambola lisusu mama Magi oyo amemi biso na losambo ya liboso to na matei ya liboso. Mama Kiese azobondela. Yawe Nzambe na bikamwa, Nzambe ya Israele, ya Jacob, ya Isaac, Mozalisi na nyonso, biso basumuki toye lisusu epai na yo, Nkolo. Biso bato tozanga botosi, Yawe, oyo tomemaka masumu mokolo na mokolo, toye kongumbamela kombo na yo. Na yango, Nkolo, nabenga yo na kombo nini, Nzambe? Yawe, tala mabota na biso mokolo na lelo, Nzambe. Toyaka kaka mpona totalisa yo mabota na biso. Nkolo, utiliser monoko na ngai, monoko oyo ezali ya masumu. Mebwaka masumu na ngai, bebisa masumu na ngai, mpo ete nguya na ye eyeba kosala kati na bomoi na ngai. Na nkombo na Yesu Masiya nabondeli boye, amen. Amen, amen, amen. Tozotanga maloba na Nzambe na mokanda ya Joel 1, 19 à 20. Joel 1, 19 à 20. Après tokotala lisusu na mokanda kaka ya Joel 2, 4. Alleluya. Bapasi ekoya mbangu lokola bampunda ya bitumba. Bampasi ekoya mbangu lokola mai na ebale. Bapasi ekoya mbangu lokola mopepe. Bapasi ekoya mbangu lokola eloko songolo mpakala oyo ezali na vitesse, bien-aimé, lokola bambonge ya mai, lokola bato bazali kokima guerre. Bapasi nde eyaka mbangu lolenge wana. Me Nzambe na biso alobi, ata ekoya lokola bampunda oyo bafongoli basinga, bien-aimé, me Nzambe na biso aza na bomoi. Lelo temi na biso ezali elikya na Yawe. Tia elikya na Yawe, na bandoki te, na famille mpe te, na mutu mpe te. Bible elobi bao batia elikya na mutu bakweya, bazala déçus. Bato basambusa bango, bato batonga bango, bato batiola bango. Mpo na nini? Akendaki mbangu epai ya Nzambe te, akendaki mbangu epai ya voisin, akendaki mbangu mpa ndeko songolo mpakala. Ye ayebi oyo azali na mbongo, akoka kobikisa mwana, akoka kobikisa mama, to akoka kobikisa mwasi na ye, to akoka kobikisa mobali na ye. Balobi, bien-aimé, moto atiaka elikya na mutu, mokolo moko moto akodécevoir ye. Bien-aimé, moto akoki kopesa yo bilei na ntongo, na nsima ya 12 heures mutu kaka ntango ozali kosilisa kolia. Ntango mosusu, ntango kaka yo ozali kolia, bien-aimé, ntango kaka ye akabeli yo elamba, ntango akobaluka na nsima, abandi koloba mabe na yo. Yo kuna na mesa ozali kolia, mozali koyeba te si babandi koloba mabe na yo na côté. Azali awa te, ye wana kuna na mesa azolia te, mwa ete ye soki akuti vraiment biloko na nzungu e akendaka lisusu te. Masolo eye makasi. Bien-aimé, senga Nzambe apesa yo mpo ozala malamu. Lelo kokauka tolingi tolobela ezali kokauka oyo ekauka kati na mabota na biso. Bien-aimé, pasi mpe kokauka na libota, luka Nzambe. Na ntango kokauka eye na libota, luka Nzambe. Na ntango pasi ya lolenge nyonso eye na libota, luka Nzambe. Marie, ntango vin esilaki na Jean 2, bien-aimé, alukaki bato te, alobaki na mokonzi ya feti te, bakendaki tout droit kobelela Yesu Masiya, koluka Yesu Masiya, kobenga Yesu. ba programme na biso, na ba projet na biso, na ba pasi na biso, totia Nzambe liboso. Kotia elikya na noko te. Tango mosusu neti biso na Afrique bien aime, ozali kolinga obala mais oza nanu na mbongo te, oza na mbongo ya voile te, oza na mbongo ya costume na yo te, bongo siko bien aime mbongo ya voile eza te, ya costume eza te, mokolo nini okozwa mbongo oyo bato bakolia, mbongo ya bagi eza te, oyebi kaka ke ma Vero aza na poto, Mama Anna aza na poto, mama Anna asalaka te, ma Vero pe asalaka te. Otie elikya na bato wana. Lobi lobi tango yo obengisi bato, osali pe ba invitation, makambo oyo biso tomonaka na mokili. Osali pe ba invitation, obengisi pe bato, mais mbongo na maboko ezali te. Ozali ko calculer mama Kiese akotinda 100, mama Anna akotinda 50, Maman Maguy akotinda 20 dollars. Bien aime, sala eloko oyo ezali na volonte ya Nzambe. Amen. Amen. Kokauka, bien aime, elakisi ke nyonso ya libota ebebi. Bien aime, eza na mabota mosusu nyonso ya libota ebeba. Bakende mosala, bazwaka mosala te. Azwa mosala, babengani ye. Azalaki mayele, bien aime, soki akomi kaka na bureau, mayele nyonso azalaki na yango elongwe. Mayele akomi trouble, akomi kosala makambo oyo ezalaka te. Bien aime, ezali kokauka na kati ya libota. Na kati ya libota, tango kokauka ezali, nini biso tokoki kosala? Koluka elongi ya Nzambe. Nzambe akufelaki yo na nga na ekuluzu. Makomi ezali koloba na mokanda ya Ancien Testament, esengelaki ba Levitike bamema mwana ya meme, aleluya, ya sika mpo na kokende koboma mpo na kobonzela ye Nzambe libonza. Mais mwana na Nzambe azalaki libonza oyo ezalaki complet. Ye tango ayaki, ayaki kotia point d'interrogation mpo na bomoi ya yo na ngai. Alleluia! Bien-aime, nyonso ebebi na libota, elikya esili. Bana babota, mwana akufi, mwana abota, mwana akufi, moto mosusu akende libala, abotaka na ye kaka, bien-aime, mibali bakosaka ye kaka, bien-aime, eza kokauka na kati na libota. Kokende kokuta na kati ya famille, tala bana ebele na kati ya ndako, bana bawelelaka lipa. Mosusu ntango asombi lipa na ye, aza na mposa ta apesa mpe bana ya leki, tant que bana wana baza bana na ye, bango nyonso baza na kati ya lopango. Bien aime, oza kaka na 5 dollars, osa osombi loso, osombi poisson, biloko ezokoka te na ndako, okolesa nani, okotika nani? Bien aime, babengi yango kokauka na libota. Alleluya! Soki libota ekauki, bien aime, na banzete kati na libota ekaukaka, na ba fleurs na kati ya libota ekaukaka, na bilamba enzulukaka, na mapapa ekatanaka, lipapa okóma kokende nango na coin, lelo batia singa oyo, lobi batie singa oyo. Bien aime, eza kokauka. Kokauka wana eza mpe malamu na vie chrétienne. Soki yo ozali ya kokauka te, okoka mpe kotelema te mpo luka elongi ya Nzambe. Amen. Des fois mpe pasi ezalaka malamu, bien aime. Des fois pasi ezalaka malamu. Ta mosusu bokoki koloba na nga: "Mama Kiese, lisusu pasi ezala malamu ndenge nini?" Bandeko na nga, tomona baoyo baza na moyen, babala mibali baza na ba moyens. Ta mosusu mobali abali mwasi azali na ba moyens, nyonso ekutaka ye na mesa. Mwasi asombeli ye costume, mwasi asombeli ye elamba, mwasi ayeli ye bodi. Mazali koyeba te ke mbongo wana ezali kowuta wapi, bazali kopesa yo, nzoka ozo ko semer toujours kokauka na kati na bomoi na yo moko. Mais mutu oyo azangi, bien aime, mobola, soki otangi mokanda Psaume, ezali na ba chapitre ebele David azolobela kuna na Psaume. Esengeli topesa babola, bien aime, po ete babola bako hériter na royaume du ciel, po ete babola bakomona gloire na Nzambe, po ete mobola oyo aza. Azangi lipa na tongo, afukami asambeli Nzambe. Nzambe natalisi yo bana na ngai. Lelo bana na ngai baza na eloko ya kolia te. Mais mutu ya mbongo bien aime, mwana afungolaka congelateur, ake kozwa eloko ya kolia, ake kozwa eloko ya komela, aza na ntina kokumbisa Nzambe te. Alleluia. Amen. Yango wana des fois kokauka ezalaka malamu. Kokauka ememaka mutu na prière. Kokauka epusaka mutu. Kokauka ebelelaka Nzambe. Kokauka alobaka ke nakovanda kimia te kino kokauka na ndaku na nga ekosila. Po na kokauka esila na ndaku na nga faut nabondela Nzambe. Bien aime, toza lisusu na tango ya kovandisa famille te. Oh mwana na nga azo bota te, oh famille yaka to vanda. Ba famille wana na butu si ba yokanaki. Alleluia. Tango bazo ya reunion esi ba yokanaki dejà na butu. Esi ba yokanaki na bango. Donc tango bazali koya na moyi baye kaka kobakisa desordre. Eloko moko boko resoudre na tango wana ekozala te. Mais juge ya malamu bien aime, juge oyo alonga kokauka ezali bele Jesus Christ de Nazareth oyo akufaki mpo na mbala moko mpe libela mpo na yo na nga tozwa bomoi. Alleluia. Zala na elikya, zala na elikya ndeko na nga, belela Nzambe. Nazotalisa yo, haleluya, telefone ya Jesus Christ, telefone oyo esilaka masasi te, telefone oyo esilaka ba mega te, internet ekaukaka te, ezali na Jeremie 33, 3 bien aime, alobi belela ngai na tongo na pokwa na moi, po ete ngai Yahweh nazali wana mpo na yo, naza disponible mpo na haleluya, mpo na koyanola yo mpe koloba na yo mabombami oyo yo oyebi nanu te. Bien aime, esengeli tobelela Nzambe tango azali komonana. Bien aime, Isaïe 55 na verset 6 alobi ke tango nga nazali komonana, bobelela ngai. Bien aime, okobelela Nzambe na tango yo obonga, okobelela Nzambe tango yo otie manzaka, okobelela Nzambe tango opakuli elongi nionso, okobelela Nzambe tango otie ba maquillage, okobelela Nzambe tango olati talon. Belela Nzambe bien aime, vanda na se, vanda lokola Job. Vanda na se lokola Jobi bien aime, nionso ekufi Jobi kokauka ekoti bien aime, alleluia na Jobi 1 bien aime, Jobi avandaki na mabele, Jobi makuanza, Jobi avuandaki na mabele, Jobi nionso ebebi, Jobi apasolaki elamba, bien aime kopasola elamba ezali kotalisa ngai ke natiki nionso namibonzi epai ya Nzambe Tata. Amen. Mibonza. Baoyo baza nango na tango oyo bien aime balukaka lisusu eloko te. Baoyo baza nango na tango oyo azozela kaka biloko ekuta ye na mesa, azozela kaka elamba ba repasser, azozela kaka mbongo ekota yango moko. Eza na mosusu aza nango mais eza malediction na kati ya libota na ye, po ete libota nionso ezalaka dejà lie, po ete nguma avandela maki na se ya mbetu, bana bamonaka kaka papa aza na mbongo, mama aza na mbongo, vie na biso ezali malamu, nzoka kutu yo moto oza na kokauka oza malamu koleka bana wana bamelaka ti mikolo nionso. Amen. Haleluya! Na tango ya kokauka olobaka nini ndeko na ngai? Ah nga pe Nzambe ayebi nga te. Nzambe ayebi yo bien aime. Nzambe abosanaka mutu te. Nzambe ayebi yo. Yo sikoyo yika mpiko. Yika mpiko. Kuna mwana kende libala mabota eza te fukama. Mwana na nga tobondela Nzambe. Mwana na ngai oyo ezali mikakatano. Mwana na ngai oyo ezali diable. Po ete diable asala eloko moko te. Nionso esalama na maboko ya Nzambe. Diable aza na pouvoir te na biso na bana na biso bien aime. Satana azali na pouvoir te. Oh mwana soki abali kaka mibali bakufaka. Satana aza na pouvoir te bien aime. Kotelema komema mwana na losambo eza kovandisa famille te. Famille esalaka eloko te. Famille baya kobakisaka ba malediction. Batu oyo batikala na ba jeux oyo ezali nde batu oyo bayebi Nzambe te. Yango balobi awa na Joël 4. Makambo yango esalamaka mbangu, bayaka mbangu, bayaka na ba grimaces, bien aime, mais suka nango bavandaka kimia soki losambo ezali na kati na libota. Alleluia! Munoko ebebisa nionso, bien aime. Munoko ebebisa nionso tango pasi ebelemi koloba na yo b'importe quoi te zala na yo na kimia belela kaka Jeremie 33:3 loba na Nzambe wana ayanola yo loba ke Nzambe nga muana banda akenda libala akufilaka kaka ngai bana soki babali kaka mibali bakufaka ngai na libota na ngai ngai mama ole bakunda ngai nga nakufaka te Ngai papa na kufaka te mais lelo mort subite ekota na kati ya ndaku na ngai eza nga nde mutu nazali kokunda bana fukama bondela nzambe buka nguya ya satana buka nguya ya mort subite na kati ya libota na yo bien aime alleluia. Nayebaka ndeko moko na Luanda. Ye abandaki kozala soki azwi zemi, mwana oyo akozala na maboko, soki aboti, mwana akozala na maboko akufi. Lobi, mokolo mosusu azwi lisusu zemi, soki aboti, mwana akozala na maboko aleki. Na suka suka nango na mabota sambo ye abotaka, aye kotikala na bana mibale. Mwana moko lisusu aye kokufa na 14 ans. Aniataka CT mwana wana akufi. Bien aime pingisa wana faut kobukaka yango na ba famille na biso eza kokauka mobimba. Moto mosusu ta mosusu na libota moko bazali kobota bana mwana liso eza te, mwana loboko eza te, mwana makolo eza te. Bien aime eza ba malediction mosusu tokoki comprendre yango te na yango kokauka ekosuka kaka na losambo. Alleluia. Satana aza mutu te bien aime pusana liboso na nzambe. Satana asala eloko te kobanga satana te ba mama tango tosambelaka eza pona kosala maboke te eza vraiment ke naza liboso ya nzambe po nakumbisa nzambe na ngai po natatola nzambe na ngai po nabelela nzambe na ngai po nabunda etumba na eloko songolo mpakala oyo ezobundisa libota na ngai. Mama tala defaut oyo elekaka na kati ya libota na yo. Eloko nini kokauka ekota esika nini? Singa nini ekanga libota na yo? Ozali na pasi obandi koloba ngai veme Nzambe ayebi ngai te. Nzambe ayeba yo te olingaki okoma na ba mbula oyo oza nango? Alleluia. Soki bana baza te, luka mokanda 1 Samuele, tanga, otala Ana asalaki nini mpo na azwa Samuele. Eloko nini ozangi ndeko na ngai? Eloko nini ezolelisa yo? Handicap ekota wapi na kati ya nzoto na yo? Kokauka ezali wapi na kati ya nzoto na yo? Bien aime, mutu azangi libondeli, mutu azangi Yesu, akauka. Bien aime, totelema na kati ya mabota, totalisa bunzambe na kati ya mabota. Totalisa bunzambe, tovandisa bana bien aime, toteya bana, semence eza kati na bango, ata lelo balingi kolanda biso na eglise te, yo bondelaka Nzambe na citation tango etelemi na kati ya ndako na yo, belela Masiya Yesu na Jeremie 33:3. Alleluia. Ana avandaki na temple po nazela kaka mokonzi Samuel. Avandaki na temple bien aime. Eza na lipamboli mosusu yango moto ekolanda yo ndenge elandaki Mifibale, lipamboli elukaki Mifibale na grace ya Jonathan moninga ya David, lipamboli elandaki Mifibale. Peut-etre lipamboli na yo faut otelema obondela. Puete peut-etre kokauka po esila na libota na yo faut otelema oluki elongi ya Nzambe. Po ete Mifibale soki lipamboli elukaki ye po ete papa na ye atikalaki kolona. Bien aime, yo lelo ozali kolona nini po na bana na yo lobi? Ezali na mabota mosusu kokauka ekota vraiment na kindoki. Generation na bango mobimba eloko e regnaka kaka ezalaka kaka kindoki. Amen. Okotikila bana nini lobi? Richesse nini yo obongisi po na bana na yo? Zala Anna na temple bien aime. Zala Anna lakisa pasi na yo na Nzambe. Alleluia. Zala Daniel na libulu ya ba nkosi bien aime obika. Zala baninga ya Daniel bien aime na Daniel 3 baninga ya Daniel bakomaki bakonzi na kati ya moto. Baninga ya Daniel bakomaki moto na kati ya moto bien aime. Yo omoni ke bato babuaki bango na moto puete bango bazalaki na miel, bazalaki toujours pe na moto. Sikoyo moto oyo esangani na moto, mpe moto oyo epelaki kati na bato misatu oyo elekaki moto ya Bukondonazare. Aleluya! Soki botangi histoire oyo na mokanda ya Daniele 3, bokende kokuta yango ke Bukondonazare asimbaki mutu mpo ete bato ye atumbaki na abuakaki na moto makasi, bazalaki kutu na moto koleka moto na ye. Aleluya! Bien aime Ruth alandaki lipamboli, Ruth atikalaki sima te, alobi ke nga na Muabe, Muabe ezali ya kokauka, mboka ya Muabe eza na miel te, mboka ya Muabe ezali na lipa te, mboka ya Muabe ezali na linioko te, nga nalandi Naomi, ngai nakotikala te, nalandi Naomi na Jerusalem. Bien aime topusana liboso ya Nzambe. Na tango pasi ezingelaka yo olobaka nini? Maloba nini obimisaka? Okoma moto ya ko murmurer, okoma moto ya koloba loba, desert nini okota bien aime oyo ozo koka kobima te? Hallelujah. Josue 1:9 bien aime. L'Eternel azali koloba na Josue ke telema zala molende. Mama, esika nini ekauka na kati ya libota na yo? Telema zala na molende, zala makasi, bondela Nzambe, belela Nzambe na Jeremie 33:3. Belela Nzambe, ye nde akofongolila yo ba porte nionso oyo ekangama. Diable aza na fongola te bien aime. Banda ko recuperer fongola wana oyo Nkolo apesaki na maboko ya Pierre na mokanda Matthieu, alleluia, 16 na verset 19. Benda fongola wana bien aime. Benda fongola wana. Nini ezangi? Musala, bana, libala, mbongo. To kimia moto ezangi. Ozangi nini ndeko na ngai? Ndaku. Ozangi nini? Libala. Ozangi nini bien aime? Kokauka esika ekoti. Telema mpo na kokauka elongwa. Alleluia. Mpo na kokauka elongwa bien aime esengeli ofukama. Lela, belela Yahweh, belela Nzambe aza na bomoi. Zala Job bien aime, zala Job. Job azali koloba, alleluia, na mokanda Job 19:25, alleluia. Baninga ya Job bazalaka misatu bien aime, batelemili Job, balobi ke kufa na yo, finga Nzambe, sala Nzambe boye. Mais sikoyo Job ayaki koyebisa bango ke Mon redempteur se levera au dernier jour. Alobi ke mosikoli na ngai akotelema, suka suka akotelema bien aime. Na kati ya pasi soki otelemi, koluka na yo ba noko te ba yelo ba bombi tomiki ya butu. Koluka na yo ba noko te ba mama pardon. Bi makambo ya kovandisaka famille, o mwana na nga aza na problème, ba famille si bakotaki dejà longe na butu, ba famille si basalaki reunion na monde ya tenèbres, bazali koya na makambo ya moyi te, baye na makambo ya butu, yango bakoya ko poser na moyi, baye na incomprehension, esi bakangi dejà mabota ya mwana na monde ya tenèbres. Esi ba bloka dejà bana ya bana na yo na monde ya tenèbres mais bango ba ye kaka pona bo yeba ke ba ndimi tango ba koya ba bandi pe ko dikita oyo asalaka makambo ya boye na libota na ngai eza ye nde mutu asalaka makambo wana alleluia nayebi te soki tozo ko se comprendre. Meme papa abota yo akoki kosalo mabe. Mama abota yo akoki kosalo mabe bien aime. Lelo mwana yo oboti yo moko mwana azui kindoki abomi pe yo moko mama abomi pe yo moko papa ako perfere atikala ofele ya mama na papa mais na monde ya teneble basepela. Alleluia. Tozala molende. Nini ezangi na kati ya mabota? Nkolo aza na bomoi, bien-aime. Zala Jobi mokolo na mokolo. Haleluya! Haleluya! Biblia ezali koloba na oyo azangi kimia na oyo akauki. Na Matthieu 11 na verset 28. Haleluya! Bino nionso boza fatigue, decharge. Boya epai na ngai, napesa bino kimia. Mema bana na yo, luka kimia. Mema pasi na yo nyonso, luka kimia. Belela Nzambe wana azali na kake. Belela Nzambe wana akitisaka mabanga. Belela le roi des rois. Yesu amemaki mikumba na yo. Alobi ke nyonso ekokisamaki na ekuluzu, bien-aimé. Ekuluzu esangisi biso kati na esika oyo mpona toteya vérité, bien-aimé. Eza mpona kocacher parole te. Toza na baparenthèse te, toza na entre parenthèse te, bien-aimé. Na esika oyo tozali kofungola baparenthèse nyonso. Alleluya. Apocalypse 2:7 ezali koloba mpona oyo azali na matoi asala nini? Yoka. Amen. Alobi ke bino nyonso bozali na mikumba, bozali koyoka mpasi, bino bato boza na barejets, bino bato boza na mikanda te, bino bato bozali na mpasi ya lolenge na lolenge. Bien aimé, kokauka eza kaka te kobota te, kokauka eza kaka te kozanga mokanda, kokauka eza même na liboma, racine ya liboma na kati ya libota, racine ya liboma na kati ya libota. Bato bakomaka kaka maboma, bato yango mpe bakomaka maboma. Bazalaka bajeunes te, bazalaka bamibange te. Kaka bajeunes wana bakoki kosunga libota, bango wana kaka mpe bato bakomaka maboma. Mama, oboti bana ebele, bana nyonso bakufi, yo otikali. Siko ntina na yo ya kozala na mokili ekozala nini? Alleluya. Bondela Nzambe, bondela Nzambe ntango pasi eye. Na ntango pasi eye, ntango yo ozali kokoka te, oza mpe na mutu mpe oyo osololaka na ye, loba na ye ke nga siko nazokoka te, nga siko nazokoka te, bosunga ngai, bosunga nga. Tokɔta na mabondeli. Luka baintercesseur ya solo, luka baintercesseur ya solo, moto oyo akoki kobomba lisolo ya ndako na yo. Lisolo oyo eza na problème na yo, faut kotalisa yango moto oyo akobomba yango. Kokenda koluka n'importe qui te, bien aimé. Alleluya. Tozokende na biso déjà na suka. Makomi ezali koloba na mokanda ya 2 Corinthiens 12:10. Halleluya. Eza maloba ya apôtre Paul. Avant tokóma na 10 na mokanda ya 2 Corinthiens 12, apôtre Paul adéclaraki, mpo ete apôtre Paul azalaki na kunki oyo tobengaka ziba na portugais. Azalaki na kunki, asengaki epai ya Nzambe. Bible elobi ke asengaki mbala misato epai ya Nzambe mpo nalongola ye nkuki wana, mais Nzambe alobaki na ye ke ngolu oyo nga napesi yo ekoki. 2 Corinthiens 12 10. Bien aimé, na kati ya souffrance, Nzambe apesi yo mosala, continue na mosala, olonga kokauka na libota. Joel alobi ke nyonso ekauki, nyonso ekauki, nguba eziki, bilanga eziki, banzete eziki, mabota eziki, bamiomi ekangi bana na kati ya libota, bamiomi, bana bazwaka zemi te, baavortement ekoti na kati ya libota na ngai, bana oyo baza déformés bazobotama na kati ya libota na ngai. Belela Jésus Christ na Jérémie 33 3. Bunda mpo na libota na yo, bien aimé. Alleluya. Joel alobi ke nyonso ekauki. Ntango nyonso ekaukaki, Joel abelelaki Nzambe. Joel 1 25 26. Ebelela Nzambe. Tosukisa na mokanda ya Jobi, bien aimé. Jobi, nyonso ebebaki. Toyebaka kaka ke Jobi, Nzambe azongiselaki ye nyonso, Nzambe azongiselaki ye nyonso. Ezalaki na condition. Bokokuta yango na Job, bokuta yango na Jobi 42 8 à 11. Ezalaki na condition. Nzambe abengi Tamara, baninga ya Job. Nzambe abengi bango, Elifar abengi bango, alobi na bango boye: bokamata baoffrande na bino, bokende kopesa yango na moto bino botiolaki, na Jobi oyo bino botiolaki. Comme ça, soki bopesi ye baoffrande na ngai, nde Jobi akobondela mpo na bino. Soki Jobi abondeli mpo na bino, ngai Nzambe nakolimbisa mpe bino. Aleluya. Mpo na kokauka esila na ndako na yo, faut mikitisa, bien-aimé. Mpo na kokauka esila na mabota na yo, fo kangola bato nyonso yo okanga na motema. Mpo na kokauka esila na ndako na yo, fo lela liboso ya Nzambe. Oyebi lisumu oyo yo osala yanko, oboma nani, otiela mutu nini poison, osala mwana ya bato kanai, bien aime. Jean 1 alleluia, 1 Jean 1 9, Bible ezali koloba yaka na lisumu na yo pwelele. Na tango masumu oke na yo pwelele, oyebisi yango Nzambe, nde belela Nzambe na Jeremie 33 3, Job 42 8 à 11. Yango wana tomonaka ke Job Nzambe azongisilaki ye nyonso. Ezalaki na pamba te Nzambe azongisaki nyonso. Esengelaki Job abukana, esengelaki Job apola. Oyo maloba Nzambe alobaki na ye, mpo na nini nyonso ya ye ezonga. Mpo na nyonso ya Job ezonga na bomoi. Nzambe alola apambola biso. Nazongisi maloba epai ya mama Mireille. Mama Mireille apambola Nzambe mpo na liloba na Nzambe, mpe apesi maloba epai ya mama Anne. Alléluia. Gloire à Dieu. Merci mama Makiese. Nzambe na wapambola wana maloba kitoko olesi biso, amona wasalela bolamu. Amen, je reçois. Masiya Yesu, ozalaka malamu, tala bolingo na yo, bolamu oyo osali biso na ntongo na lelo na kati ya groupe na biso, olesi biso bilei ya molimo. Tosangani na bapapa na bamama, totomboli bosantu na yo, tolobi merci parce que oza mokonzi Yesu. Soki yo te, mosusu nani? Jehova Rafa, Masiya, nani akosala makambo oyo osalelaka biso Yesu? Toyoki yo na ntongo ya lelo, tondimi mpe tosali, tokosalela yango Masiya. Soki kotika biso, toza na moto mosusu te, tosangani kaka na libota mobimba ya kofukama, tolobi merci mokonzi. Papa, zwa contrôle ya journée lelo, protège moto nyonso azokende rendez-vous, oyo aza na rendez-vous. Yawe, batela mabota na biso, pesa bakimia na basanté na biso, batela bana na biso, batela basi na biso, batela mibali na biso, pesa kimia na bafoyer nyonso basangani kati na esika oyo. Nzambe Papa, ntongo alo ezala ntongo moko ya miracle, semaine oyo ezala semaine moko ya bikamwa, mwa oyo ezala mwa moko ya bolamu. Yesu na biso, pambola biso, batela biso, pesa solution moko aza na basolution te. Yawe, ekitisa ngolu mpe grâce likolo ya motu nyonso aza kati na esika oyo. Mona biso kolo, tokozanga te kotémoigner bolamu na yo. Mokonzi, yo nde Nzambe abaka compliqué, batela, bomba bimangu na yo na motu nyonso esali makolo, tokozanga te koloba bolamu na yo. Mokolo lelo ezala mokolo moko terrible, journée ya journée moko ya bikamwa, salela biso bolamu na mwa oyo, na année oyo tosaisir lolenge Job azwaki double double. Papa, pambola biso, tomona loboko na yo na nkombo na yo. Nzambe, yo nde obengamaka solution na biso, otikala Nzambe mpona libela na libela. Amen. Totiki maloba mama Anne.